Info 16 mama papa bana ya mpota bana ya ngongo bana tshinsansa mujima tatu mutombo nsheni oyo Info 16 wumela bufwana na ngwenda ngwenda Bowumela bofanda na ngwenda na bino bowumela bozala na ba cameraman ya bango ya bambonga bana ba nshia tshintok yango ye lwenga tala nde toye aza na nsima mokolo bankomona ye e tala banshia boye banzota mikie tala tumwa banzota tumwa mikie. Mbote bandeko balandi ya émission Congo ya lelo, émission ya kitoko, émission ya bosembo. Merci po ete boza ebele ebele boza kolanda biso na www.info16.com. Babi site ya kitoko. Site oyo elobaka toujours bosolo ndenge ezalaka toujours. Bandeko balandi baza na esengo ya koyamba mpo na bino animateur moko ya monene na nkombo ya Gesac Tshipoyi. Bonjour Gesac. Bonjour Deliège. Bonne santé. Ouais, santé très bien. Ok. Gesac, pourquoi le Gesac aza sur une actualité te? Qu'est-ce qui ne va pas? Ba cri esili yo to eza nini lisusu? Nyamunagera azali. Nyamunagera azali. Omoni ntango mwa monyama eza te na terrain eyalaka kaka bongo lokola toza na mwa yoi tokopare bord na biso badifo balobaka ndenge wana mais Nyamunagera azali azotravaille bientôt la bokozokende na nzombo tomokende vers na suka. Nzambe kasunga makambo na biso nyonso mike mike toza nango mposa na baprêtre oyo bazosunga biso. Nzambe apambola bango po biso mpe totikala kozwa mwa force ekila nzombo. Je sais que tondi bongo mpo bato balobaka te bacri nyonso oyo obwakaka oyo evibra oyo ebouja Kinshasa eza bacri oyo ozwaka epa bato. Ezwaka bato oyo bacri na biso moko tosalaka toza mosala ngai abandi yango lelo te naumeli yango donc bazala habitude ya kolobaka lobaka te ntango amoni eloko ebimisi bato ya moto eza bacri na nga moko donc moto oyo ayebi ezaka bacri na ye ifala bima mpe soki abwaka yango quelque part toyoka yango. Depuis pa Félix Bazooka balobaka eloko wana je sais akreaka te babandaki kopesa ye yango wana ebanda kosala force na ye. Mais bato yango sikoyo bazalaka wana bazalaka na orchestre wana bato wana babandaki kopesa bazalaka na orchestre wana. Mais la preuve année ere olongi pa Félix Bazooka ok pa Koffi Olomide ebele babaka ke non je sais que générique osali pa Koffi Olomide esimba na yango te ndenge kaka toyokaka ndenge public elobaka kaka. Bongo soki lelo babinaka blablabla tu parles beaucoup comme un perroquet lelo bango bina ale ezaka basilo nga nayaki wana te ozo comprendre ezalaki album du patron c'est-à-dire ezalaki na banorme oyo tonga tokumbela ozomona eza na banzembo mosusu bien eloko mosusu ekomona ebeti awa te mais ebeti na mboka moko grave. Tozobeta misika te mpona Congo, tobeta musique mpona monde entier bayoka yango. Toyebi bon ezanga kombo eza disque oyo ezwela bakisela quadra vraiment disque d'or parmi ba disque d'or oyo aza donc nazalaka na elengi mingi kini ezalaka kaka ndenge wana bilobaloba nde elekaka te. Ok, Nyamura, Nyamura, après séparation ya yo na yo na na Just Bien, obimisa générique moko liseke. Mais liseke wana générique wana elekaka inaperçu bongo. Tosanta vraiment yango te pourquoi? Ouais, ezalaki producteur oyo alingi asimba masolo après na problème moko na niveau ya Paris. Bon, c'est que moi contre temps pour la promotion na makambo soki ezalaki nango mposa ya kosala eza batemps eza batemps betaki yango bazwela wana ndenge bazwelaki yango ezalaki mpe facile te na temps wana bato elengi bazalaki nango lisusu baplace oyo nazalaki na kokotika bango na sentiment wana bato babina yango bato tuna po tuni liseke cela veut dire oyebi yango bato babina lingwanda bato babina liseke donc eleka na temps nango mwana na mwana ayaka na ndenge na yango tolobi ke bazala na ekina mpo bazwi bango matin ya kotravaille makasi bakozala kosepela. Ok, toujours c'est là toujours Ekila, Ekila Nzombo. Mais je sais que après liseke, omitaki générique moko bolando répondre bande koyemba yango Malata. Mais Malata wana pe eleka pe kaka boye tosanta ma tosanta ma gaz nango vraiment te. Hein, je sais que. Malata, Malata, Malata ezalaki kombo na sensi. Ezalaki kombo mpona sensi. Et puis nasalaki nasalaki yango soki na suka yango bakomaka bientôt Ekila Nzombo. Ezalaki na disque te, ezalaki eloko moko nasalaki yango mpona alakisa bato te moni eloko wana prêtre nango ye. Mais pourquoi ozwaki problème na censure? Donc c'est que nzembo wana ezalaki trop de bêtises, olobaka moko ya mabe makasi. Yango epesa bato ekanda. Pekandi olobaki mama alobaki soki oke libala kolala boye te. Mais Dadi Mvimba otesha ayebi na descendance mo Mbango ezalaki position kaka oyo ezalaka lisusu mama nyonso. Soki mwana azokende libala, ayebisaka ye mwa liloba moko, boni ozokende boye, lambelaka mobali yango. Ezalaki mwa conseil. Na biso na Congo, lokola tozwaka ngo na ndenge moko boye, yango bato babengela yango boye. En tout cas, ya mabe ezalaka wana te. Mwa juste kaka extrait na yango ya cri wana kaka. Malata e malata, ale mama lobaki na yo, soki oke libala de Liège kolala boye te, alelalaka boye, aleyaka na longola yo mpaka. Malata yoyoyoyo, etika na finika yo zungu. Malata yoyoyoyo. Ok, Nyamura, cri wana, cri wana obwaki wana, malata, eza na Darcy Mwana mpe alobaka cri wana eza ya ye. Nayebi te, bino mibale bosombaki cri wana esika moko to ezalaka ya yo? Te, ye na aloba te ke cri wana ezalaka ya ye. Mais abwaka yango mpe, abwaka yango mpe. Abwaka yango mpe, eza cri ya bino, eza cri ya bino. Où est le problème? Afwenake te, mbaki na kovata, eza Fally, eza Fally, eza azali po. Où est le problème? Ah, petit nanga, so aboyiki yaya, batikelaka ndenge elamba, ndenge atikelaka ya elamba te, ta normal. Ok, Nyamura, ndeko na yo na bata collègue na yo Bill Clinton akomopesa bato babrassard, bato oyo to baanimateur oyo bazotravaille dur, bazotravaille bien, aopesa bango brassard. Mais yo mpe, nini ekozanga mpe po travaille mpe dur, ozwa ata brassard wana? Nga aza brassard pakolo Nzambe. Mais moto apesa bato babrassard, c'est Bill Clinton. Toyebi yango biso nyonso. Apesa Bercy, abotola, apesi Cédric Mbala. Yo okotravaille dur te? Te, wana eza idéologie na ye. Ya kopesanga brassard te, ya kopesanga brassard aza na pouvoir wana nao te. Ozo comprendre? Ye aza général, nga mpe na général. Ozo comprendre? Donc baopesanga brassard ya te, eza lokola général moko abisi te, osalisa tournoi moko boye ya balikili na ya banani. Ozo comprendre? Azwi idéologie na obetisa bale moko boye, asalisi makambo na ye, eza idéologie na ye. Biso mpe bagénéral, biso totalaka na mosika. Bongo jata misi na oloba nini? Ye aza chef d'état major, ye opesi brassard. Brassard eza mpona bapeti na biso wana oyo azopesa babrassard, eza idéologie na ye moko. Ozo comprendre? To masa azwi idéologie, apesa, tokange kwani ya sentiment na ye na bapeti ne nde baopotana. Ozo comprendre? Ok, Gesac, tolandi parcours na yo, trop de départ. Osala orchestre na yo, bimisi générique ya liboso, bakangi, ya mibale bakangi. Ozomona te ke mbutu mbutu eleki vraiment trop? Nini ozanga yo, Gesac Poi, na qualité na yo, na compétence na yo, ozonga te pa Félix Wazekwa? Wana makala jaja kutu wana obeta bien boye, sante kitoko. Zonga kuna, ozota car ndenge équipe ezwa car. Bongo car yango nde solution? Bonso sikoyo biso kozala na bapale boye, wana car ya solution te. Totya na se, eza makambo, pesa moto nyonso chance na ye. Ata age oyo naza nango, bozonga ndako. Mais palais mpenza ya yo te, fo palais wana eza basomelaki yo epa président no wana. Eza nango mabe, eza mabe, ezaka na mosala. Kasi fo ndima aire moko, Félix Wazekwa asomela yo palais. Totikala makambo bato, tokotula makambo ya basa. Soki toza Wazekwa wana, aza vie, balonga page ya makambo na ye déjà. Soki totala miki na movi osantili maki te, ya mola obeta ba arme ndenge nde tobeta vie na bajosigeli. Soki otravaille bango vie wana kutu, vie vie vie, baza bafe na biso, nga na tia bango lapa. Mais à part ça, soki oboyi Félix Wazekwa, kasi zonga te epai ya Koffi Olomide, quartier latin. Mpona nini nga na obeta baconcert ya kitoko le 7, le 8, le 9, na obeta na Matadi, naosala makambo na ngai, naobeta na kozonga ndenge? Mpona nini? Mpona luka 100 $, 200 $ na trop. Mais viens, on photo très bien. Bien, bien quadra, bah, photo très bien quand même. Ouais, contrat. C'est le contrat 3 ans, c'est mon rôle, on sala, tout petit album, la petit na Zénith, tous les problèmes. La musique, il est papa. La musique, il y a contrat. Pour la culture pays, vous avez dit, il y a tout le monde. Mais bato balobaka ke okima Quartier Latin parce que générique wana esimbaka te. Okima Quartier Latin de te, obandeki kobanga ozala dirigé par Cindy Le Cœur, la reine. Non, bon, po moto adirige naza problème. Chef ya mokolo be mwana moto te, ozo comprendre? Cindy apeti nanga, mais so batie chef na oboya, mpona nini na oboya? Eloko oboya eza te, eza kaka ke contrat esili, akesaka tobeta vitrine na josi na tobeti vitrine, makambo esili. Eza te kaka nazala soka na orchestre wana, ezalaka na orchestre wana. Talaka na mbinga mobali boye wana, baa bave nanga, nakoya pa ave nanga, ve na ave nabeta babiloko moko na te, ve osalela ndenge asalelaka mosusu. Mais bozonga na orchestre wana, eza mwa moko. Ok. Salutation spéciale à Ekila Litumba, babi Ekila Litumba, ma salutation spéciale na yo. Nous mo bozo comprendre que toza na se ya mbula, mais ndenge tolinga travail na biso, tondimi tokola na biso, elongo na Gesac, suppose. Gesac, ba ba générique maki ebele ebele na fin de l'année awa. D'après yo, Gesac, générique nini oyo vraiment efrappaki na fin de l'année awa? Ouais, eza ebele. Toyoka bayamado, toyoki bayamado, toyoki biloko ebele ebele, nyonso eza bien. Motenga ya mado, moi ce obosani sikoyo Robino, donc c'est vraiment première Robino. Yobi na fin de l'année, Robino abimisa fin de l'année te. Robino abimisaki yeyo yeyo, ezalaki bien. Nayoki basokola mata po. Abimisaki na tia nanu boye. Oui, bongo naboli moto, naboli nabi nyonso eza bien. Bagénérique ya baFabregas, baRobino edenda ye, Sarbati todenda mwa moke, très bien. Donc neti niveau na yango alimabe ekoti, alimabe ekoti, mopao mokonzi aliya mbongo na ye moko kindi ale danse babos, tobengaka danse babos. Non, nayebi te pri wana okoni wana fufu. Gesac, cri wana eza cri ya bato, eza cri ya bato ya Bercy. Abwaki yango mpe na babos mpe abwaki yango, ezokotela Kiriku. Nalobi te, nga nayoki fo style na biso ya quartier la te na cri wana elei trop. Nga mama Bercy, nga nayoki nde kaka na quartier la te, nayoki wana quartier mpe na ndoko wana baprocès. Ozo comprendre makambo na bango. Nayoki siko oyo nga nayoki pourquoi kasi quartier la te bisi ntangalaka sensible ya koyoka. Mais c'est comme si yo boyi mabe koti. Non, c'est comme si on a un problème na Bercy, hein. Ere azalaki pa Werrason te, olobaki cri moko wana kobwaka Bercy ezalaki ya yo. Sikoyo mpe awa cri moko Bercy ozobwaka danse babos wana, yo yo ozoloba ke osepeli yango parce que Kiriku oyo aza epa Koffi Olomide ayembi. Omoki eza na problème na Bercy. Koza orchestre na biso, koza orchestre na biso. Donc natala quartier na te, natala ya kitira so te na eloko mo ebimi esika funa yoka basali nini kuna ya bal'autre nde nayebi te. Ozokoka yo ozobulele nga pamba nyonso oboyesaka te. Bercy mwana napesi ye mbote esika yani. Donc apeti na nga, donc tosololaka te so tomonani. Donc yaka na bi nayoka ndenge na quartier na te, yoka sika navanda nanga mpona ba musique bato misusu te. Natalaka balibanda, naotala boye musicien oyo ana bras, musicien oyo atravaille bras, nga likolo kuna travaille bras musicien. Donc natala bango mosusu oleka na monde, nazaka te ya mombe oyo awa misi boye misi so esali succès na oyo. Ok, je sais que tu peux. La maison mère, tomoni départ ya Lobeso. Est ce que ozokule te, ozorêve te, moko ozopense te okete na maison mère, ozwa tama chance wana koyemba te na disque? Eza chance obeta na musicien monene Koffi Olomide, toza disque d'or. Werrason mpe aza quand même une grande star ya musique congolaise. Bongo chance nini nalobi? Chance oyo nakuta nango eleki bachance ebele ya kobeta na Koffi Olomide. Yo mona ye moto moke, bino mondimaka so moto akufi nde bomoni maki te. Moto azali moto monene, bino mona ye musicien moke. Eza na combien de chansons asala na Congo? Laki te, c'est un grand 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 cadre couramment. Nde omona ngana, donc naa nzambe ya mbongo, na nzambe ya mambo ebele, nzambe ya babiloko oyo oyebi. Oza comprendre, ntango Koffi wania mbongo ya musique, donc nayebi te ngana to toye na age nini. Mais Gesac, ezokamwisanga. Gesac, tipoi liboso bane kocritiquer, bana oloba toujours mabe ya Quadra Kora, mais lokomi toujours koloba bolamu, nayebi te. Baza vie na ngai, natika naloba jamais mabe na ye te. Naloba yango nde moto asombelanga kare na 8 heures du matin, apeso mbongo ki boye, opesi yo mpe motuka, eza Koffi Olomide. Po te tolobaka mabe, tosalaka bolamu. Ocomprendre, nalandaki interview wana. Donc azoloba, oloba nini? Gesac, moto ozokumisa biso, tata na yo aza na baproblème. Ngai oyebi ke Félix Bazekwa na Koffi Olomide ezali bakoyokana te ti mokolo Satana na Dieu, Dieu tout puissant bakoyokana. Yo soki ondima sikoyo Koffi Olomide, omoi peke tata na yo kozala contre yo. Baza batata te, baza bapatron, patron na patron. Sikoyo aza na niveau na ye, niveau nazoba tolomba Koffi Olomide. Koffi Olomide aza prêtre. Natikala natikala kofinga ye te, natikala koloba eloko te. Koffi alekaki epai ya Akimbomba, natuni ye likambo na ngai, asololi na ngai très bien, apesi nga bambote ya trop, ayebi ke na defandaka ye. Gesac, Gesac, vrai ou faux, Félix Bazekwa azali père spirituel na yo? Ye moto aforma, moto abimisa yo, ozokanga no kaka sikoyo vraiment, Gesac? Kobimisa eza culture pays biso, eza orchestre, ezalaki jeu d'ensemble, ezalaki jeu d'ensemble. Vie na ngai asali trop. mpo na ngai tokimi tv tobeti badisque oyo oyebi mpo tosepelisa Congo. Eloni esilaka te. Film ayezi mpe esila, esili naye na quartier na te, nasali film ayezi mpe esili. Ozo comprendre? Mais kuna bafinga nga, na quartier na te bafinga nga te. C'est ça le problème. Kasi bafinga mpo nde ozwa bacri ya bato, banda kotravaille te. Yo oza témoin te, oza témoin te. So na biso sikoyo bongo nga kono eza wana na oyo oyebi animateur nini oyo oyebi na quartier na kitila oyo oyebi te ameki kovibre lokola nga esege oyo bazalaki wana, bazali nango batente. Ah, Eclipse Mososo mpe azalaki wana, travaillaki mpe bien. Ti azo travaille toujours bien. Après vane abimisi générique moko boye ebimaki awawa, Chicote Film. Efrappaki quand même, bougeait quand même après. Ntango ozoloba Chipo, ozoyeba te Chipo aza nani, aza nani. Tocalcule kaka eloko wana esi asanga na boye. Eclipse abwakaka nani? Mais Chipo aza nani? Eclipse aza nani? Ozo comprendre? Eza lokola ozwi musicien moko babetaka naye na na Mbanza Luke, otie peut-être na tolobi na bakofi, olobaka peut-être otie na Fabrigas. Donc wana sikoyo eza sikoyo nde oza kodénigre, sikoyo nde Eclipse Mososo nozoboya ye, vraiment ozodiminue. Naboyi ye te. Wana petit na nga, petit na nga kone Patrick, petit na nga, nakozala na père na ye te, jamais. Nana numéro na ye, tobenganaka, tosolola. Petit no na âge, mais vieux no na boulot. Wana mutu yo moko oloba makambo wana. Mais abouge Afrique awa, abouge Afrique awa na nini, na danse oyo, danse oyo. Eza mabe, eza mabe te. Bongo kaka fu nga kaka eza ye atikele bacharge, azwa makambo fu asakoli a mobali fu aose, eza normal. Ntango nyamuragera petit na ngai ozala awa, tonda wana akozwango te po ipo azalaka poli, aka alobaka nde matonda atikela bato ta Bercy aye akuta ye, apesi tikela Bercy, asala mosala ne tika akenda, ye azaka ya wana ya problème. Yo nde ozolinga okota mabe, yo nini mabe ekota, oza comprendre? Mabe eza nango tona bapeti na ngai, nalingaka bango to biso tobetaka musique, mama na so na papa so eza musique, respect nde leo nalinga. Ok, j'espère que oyebi mpe collègue na yo mpe Lobeso alongwa ya Maison Mère kala mingi te, azobimisa son na ye, nzembo na ye, album na ye, nabosani nkombo nango lisusu. Un mot par rapport ya collègue no wana Lobeso, po ete alongwe ja Maison Mère, akabimisa ye ata so carrière solo na ye ou encore carrière na ye professionnelle. Ya Lobebe, bambota to bachance ebele eza nango, mokili eza nango ndenge wana. Ndenge tolobaka, ingratitude est condamnable. Ozo comprendre? Soki eza bongo, tika Nzambe akokisa mokano na ye. Donc napesi obwakeli bafleur ebele, nayebi ke atravayaka bien, aza na biloko oyo bino bobina na mboka oyo. Ozo comprendre? Donc voilà. Yo mpo ozoluka makambo ntango ozoloba l'ingratitude est condamnable. Siko nani siko aza ingrat? Maison Mère eza ingrat oto nani? Nalobi bien, soki eza mokano ya Nzambe, tika mokano ya Nzambe ekokisama. Ya Nzambe, ya Nzambe, ya Kaisala, ya Kaisala. Voilà, nga banga na motu te, na respecta motu, banga na motu te. Eyebi mpe ozoluka ocréer problème na Sakara de Kuta, po Sakara, Sakara oyo peut-être na émission abandi ocritique yo. Eza na mabe te, eza na mabe te. Bakritikaka monene te, so nayebana te, eza bakritikaka. Ozo comprendre? Nayebi so naloba mabe, nazoloba oyo eza na nzela, nazoloba te. Soki eza bongo, ezala mokano ya Nzambe. Nga nabwakeli bafleur te, ate babiki Maison Mère. Auparavant bande kondima Lobeso te. Donc ere alongo sikoyo Maison Mère, nde sikoyo nde opesi ye bachance. Avant longwa déjà tosololaka, tosololaka, apakaka eza boye, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Ezolingaka tozalaka na rankine, na rankine. Donc abengaka nga Nyamora te, nga abenga ya Lobebe. Ça va, niva biso obengaki ya Lobebe, ata mwa cri moko aréagi, mwa cri moko aréagi. Mipende ya leo, mipende o oh, ebonga nango e, mipende na ngai ya moyindo e, mipende na ngai ya motane, mipende na ngai ya minene, nakovanda na libala mama o, mipende ya leo. Voilà, yango wana nalela bord wana fort, nalela bord wana fort. Olela ngo mpo bakanga ngo na censure yango, olelango. Papa, papa, mama, botombola maboko likolo, ezobalanse bango nyonso na se, alememanga liboso lobe kote. Voilà. Ok, ok, nyambo tokuta sikoyo lisolo ya disque na okokala mingi te, ozobimisa ozobimisa Ekila Nzombo. Ekila Nzombo, kala mingi te ozobimisa yango. Eza sikoyo ndenge nini? Eza album ya combien de titres? Ouais, eza na 4 titres kaka. Toza na deux chansons toyembeli Dieu Merci Mbokani, toza na nzembo toyembeli Eric Mandala ye o chéri mauvais apela deux générique. Voilà. Ok. Mwa 4 kaka, 4 bor kaka, bazala calme. Tozeli kaka na deux générique, wa nzembo mosusu tobeti te, tokisa bagénérique lwa mike mike nasir to avant fin avril tokobwaka deya générique moko okozwa deja déjà ya motu. Ok, toyoka mwa extrait ya générique moko en exclusivité na kati ya www.info16.com, babi site oyo eleki basite nyonso na kitoko, le Donald Trump ya basite nyonso kaka koboya yango, alukanga Tade de Liège, mwa extrait kaka. Ale bwakale bwakale mpondu naliaka te, nzombo naliaka te, bwakale bwakale mpondu naliaka te. Ale mwasi ya mongo ekomba alingi aboma ngai, tala mwana mundibu oyo alingi aboma ngai. Bina bina dansa chiboi, bina bina dansa mujebe, ala mujebe nonononono mujebe nono. Bayolo basusu bwaro wana na boyi bozelaka Ekila Nzombo ezowumela te, kala mingi te bosepela. Oko ingénieur so na koti yango, badadi Nzemba na Autriche bayoki yango, donc bazala deside, bazala osepela. Ok, tokomi sikoyo na suka ya émission na biso Kongo ya lelo, émission ya kitoko, émission etalamaka. Nayebi ke bana poto nyonso bazolanda biso na moma oyo. Programme eza ndenge nini? Baprogramme eyali kaka toza na voyage ya Congo Central, so bakoma toyebi bien plus tard le 6, le 7, le 8 kozala na Congo Central, précisément na Chaudron, pa gérant dame aya na biso, docteur Mokolo Marie Atanzo, kozala wana. À part ça, toclôturer mois de la femme awa défense mpe na couloir ya Kimbuta. Après wana tozaka na forme oyo tozorange tosala fifa bien, toza deja bafigurant, bato baza libanda oyo baza soutenir disque, babeta plus 243 85 44 20 245 bio, bapesi 082 81 74 223 085 44 20 245. Nabengi na numero wana, bazwa message oyo oyo to baza na eza mabanga eza nini, baza kosepela. Ok, je sais que mo bambote kaka po tokomi na suka, mo bambote kaka ndenge ezalaka. Mbote kaka na Idecampo, Dadi Nzimba na Autriche, Maréchal na Chicago, napesi bambote trop. Idecampo, mokonzi ya Ngiringoto, Girese Kembo, Pati Kembo, Bachancel Mbemba, Badiemersi Mokani, napesi bango mbote ya trop. Donc baza ebele oyo batali ngai, babenga na numero napesi wana 085 44 20 245, bakozwa ngai boucle. Ok. Merci, chers téléspectateurs. On a beaucoup kolanda Gesac Chipoi, Chipoi asepelisi bino. Merci na bato nyonso balandi biso na www.info16.com, babisita kitoko taka na se ya mbula, tondimi na biso topola ma topesa bino bainformation. Quel amour du travail! Merci na 16 mm, merci na yo vraiment, merci na sita kitoko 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 www.info16.com. Merci na basaper nyonso ozolanda biso na niveau ya poto, merci na bino. Merci na Cardozo Mwamba, vraiment Cardozo Mwamba, merci na yo vraiment. Merci na Zaina Vwama, la patrona, merci na yo. Merci na oyo nyonso balingaka Tade de Liège, autrement appelé Papa Congo ya lelo. Salanga toujours plaisir, salanga toujours plaisir ndenge nazala toujours liboso na bino mpo tosolola. Quant à moi, je vous dis au revoir. Info 16 ans. Toi, gauche, droite, midi, je suis au midi. Info 16, Boumel. Chintoko ne luenge ngo. Tata moko ameli masanga na bana mike, okolela bangana, okolela bapende. Ei, tata moko ameli masanga na bana mike, alawe. Oyo kolela bamango, kolela bapende. Lulelwe. Bino silisa batoke na mokaba. Mokaba. Lule. Alamukaka 20 Baninga balamuki 6 heures bake mosala. Robine wetwe, Ivan Sole.